Na video na nga, bomoi nde nasali soin de visage na nga. Nakolakisa bino mpe eloko moko bokotiaka na mafuta oyo. Oyo eza sérum ya vitamine C, eza kitoko. Vitamine C ezalaka toujours à base ya citron orange, ezalaka kitoko. Eza ba ampoule. Ampoule eza te mpe ya kotuba mpo optiela te, eza sérum. Bozala na bimisela bino moko mpo bomona ndenge ezaleli yango. Oyo omoni, ampoule oyo, bafungolaka yango boye. Ozwi, okati, otie, ozwi, opakoli na elongi no avant opakola mafuta to heure mosusu. Nga mpe nazwaka na ngai, nazwi mpona kopakolaka paresse mingi, nakoki kozwa yango na pasoli, natia yango na kati ya mafuta, ekomi easy na komopakola. Omoni, ezalaki mingi, nasaleli mpe mwa mingi, eza bien. Eyaka na carton na yango boye, bomoni yango, yalakisa bino. Bomoni citron, bomoni orange, ndenge badessiner. Eza vitamine C, eza kitoko makasi. Sérum oyo eya kitoko makasi, ya moko ekosunga bino mpe na avant mafuta. Basérum ezalaka modèle na modèle. Soki oponi, basérum eza ebele. Sérum ezali mpona kolongola bamasque de vieillesse na bino. Oyo ya biso tozokola, âge ekomi menacé, bacernes, miso ta mosusu elembi, miso mpe elembaka. Soki oteka moto obi yo, moto aza fatigué, aza forte te, aza fatigué. À partir ya basérum, bacernes ezolongola, Esungaka makasi. Faut kosomba yango. Soki oluki yango, tuna nga na kolakisa nini, esika nini okoki kosomba mpo kozwa yango mpe ya original, mpo oyebike biloko mpe ya fake ekoma. Attention pour ça, baagence eza ebele, biloko ya fake ekoma. Yango wana napuseli bino mpo bomona yango bien. Valise na yango ezalaki mingi, e nasaleli mpe mingi. Oyo nyonso mpona bongisaka loposo. Mabe ya yarete eza wapi? Mpo nini okende kotonganga, kofinganga o boye na boye, azoloba makambo ya lokuta? Oyo aza na mata koyoka, yoka yo. Moto akotika kaka na loposo nosali te, obakisaka mafuta kaka likolo lidodo na yo. Mabe na ngai eza bokota, bomi abonner epa Henriette Kilungushi. Masolo eza kitoko, masolo eza wa. Mabe na ngai eza wapi?